des fois ko bundana ndozo mona kutu moi quelque chose moko o ezo monana ke na sens ke tango ezo monana po na ko ka kwedaka bana na biso oyo bazana na Congo ozo mona donc nyonso ezaka kapasi sikoyo tango nazo mona lisusu makila ezo sopana bato bazotika lisusu bana ba pasi ezo bakisa malisusu ndeko nanga Rita nazo yeba te toko suka na ngo wapi Nazalita kombo wana ozotanga na linga ata kotanga ona munona ngate pona yoka nazoka deja pasi awa na poto awa to vaina bamboka mindele tozomona ba manifestation ndenge zo salama ya minene kutu koleka yo mozo yeba o ezo salama ezo leka na ba republique partout jamais tozomona ba soda bazozwa ba munduki ba beta ka ba peuple jamais tozomona eloko wana mais o esalami na mboka na biso ezali o babenga ka crime neti afingi biso bazoba na balangage wana akai ko prononcer ngote akai ko prononcer balangage wana te ya ko finga bandeko na ye na ba moment oyo toza oyo ba moment oyo ezaki ba moment ya nanu to lela nanu ba wei oyo batiki biso bandeko na biso oyo ba kei na moment moko esengela ki ba kende te ba fami wana batikali na pasi to ko ka ko soutenir bango ata na koloba ata na kolela to ko ka ko sunga bandeko na biso na muke oyo toza nango ke to banda ba polemiki ya ko banda koloba na ka ba n'importe quoi ozomona po ezala batu misusu balukaka ba bezi na bango na ba moment ya boye aya koti bino distraction po na moment oyo bolobela makambo eza important botiki makambo ya important po bandi ko kipe ye ngai naza na souci makasi po na ndeko na biso ko finenga fingi biso na poto alobi bato poto baza bazoba bavandaka na ba HLM banda ku ya bapua nde baza na batondana na baboloko oui to boite papa biso toza na biso ouais moi c'est Duche Kapanga ours blanc mobali ya pembe hein balobi to yambi site na biso sika beauté image TV to chamo maboko ngana ndimi ko soutenir en bah et puis bah l'ingaranga ensemble tout soutenir en opposant un déconabiso ou un tic arabiso té hein il m'a beauté image les meilleurs de Paris donc beauté image TV on a besoin de théâtre au Kuta on a besoin de musique au Kuta on a besoin de musique émission politique au Kuta on a besoin d'émission sportive au Kuta donc beauté image TV il y a eu beauté image, les meilleurs de Paris. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'air que vous êtes. Donc, Bandeko Bazo Landangai, na site Nabiso, il y a www.beautéimagetv.com. C'est toujours moi, Rita Kimanga, One Love, Nenaïb Sabino Kaki. À force, c'est au sel à Moussala, Nangaï Mala, Moumingi, Pessinga Combo, il y a double sim. Vraiment, Nenaïb Sabino Kaka, Lelo, Nayambeli Bino Nani. Lelo, Nayambeli Bino, la marraine de la SAP, Monica. Ming Bozote Nabiso, Nayebi Kebo Yebiye. La marraine de la SAP Monica ayara toujours nata ombilinga bilingezali na mboka na côté ya makambu ya kolata na côté ya makambu ya ba association binonde nebo la biso binomo boyebi donc mingi kutoro lobezate lelo boyeba nini la marraine aye pona alobela lisusu bonsoir la marraine ah bonsoir Rita Kimanga one love bonsoir merci beaucoup la marraine ndeto yambi yo lelo. Donc, ce qui est au Coco sur Internet, c'est un biso. Au biso, on a des fans qui sont en train de se faire. Parce que les gens qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. En tout cas, les gens qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Ils sont en passe. Passe Oyo et Kangi biso nyonso sont Congolais, nyonso ya monde entier. Binomo boyebi makambo e wuti koleka na mboka na biso oyo makila ya ba Congolais na moma oyo tozolo bala bino eza ya kosopana bandeko na biso na minito bazana na ba morgue ba solution kutu ya kokunda bango ezo yebana te ba fami na minito baza mitema ya kozoka Rita Kimanga mama na nga ndenge omoni nga lelo
naza bien te moral nangeza ya kokufa donc naza na choc nana choc makasi mo suko ape mandat ya Kabila et si la ki le 19 to moni le 19 batwa kufi le 20 batwa kufi suko zo lobanini pona mais c'est Kabila oyo azana pouvoir au mandat ne sili toze ba position a été oyebi ndeko na ngai Rita kombo wana ozotanga na linga ata kotanga ona munaona ngate pona yoka nazoka déjà passé awa na poto awa to vaina bamboka mindele tozo mona ba manifestation ndenge zo salama ya minene kutu koleka yo mozo yeba oyo zo salama zo leka na ba république partout. Jamais tozo mona ba soda bazozo ba munduki ba beta ka ba ba peuple jamais tozo mona loko wana mais oye salami na mboka na biso ezali o ba benga ka crime na ebisio ezali crime o penda ozoyo ka ke to bomi bino na nko ponde boza wana to kosili sabino moko na moko nde konanga to kozala malamu ndenge nini. Bakombo misusu zotanga na lingi kutute. Ngai pona ngana zolela kaka ke Nzambe aleka kosala pona ba peuple congolais. Ba peuple congolais to koko sila boete Nzambe na ngai. Sala ta quelque chose pona biso. Tala ba oyo makile sopani. Ba étudiant, bana ya miketi na mwana ya 9 ans, ba betie lisasi na mutu. Inonsa bango nyonso ba inonsa poka ka mutu azako luka a défendre ba droit ya mboka na ye bozui bobomi ozui masasi bobeti na ba militaire wana bazako beta mama na ngomuna ki modele ba militaire ba obetela masasi wana te Rita na leli militaire azui bunduki asimbi boye kalashnikov wana yokaka wana papa ozako beta ozako boma wana bazalaki bango bakanisaki bazana kati ya zamba bazoboma ba nyama o babandaki koboma ba être humain neti bango botika peuple congolais na kimia peuple congolais azali ko réclamer mboka na ye peuple congolais azana posa vivre na kimia na mboka na ye botika peuple congolais a récupérer ba droit ya mboka na ye. Nazana posa ya kotanga ba kombo na binote parce que na kalikila ka binote. Ngane na lobi peuple congolais azana besoin ya ba droit ya mboka na ye. C'est ça. Bongo la marraine to yo ki vraiment ndengo zo o lobi denge na zo répéter nga pe vraiment rita manga. En tout cas, moi na nyoso mboka azana pas to zana pas na mitema. To zana pas na mitema, to zana ba émotion makasi. Parce que bamboko biso to vande za na intégration makasi komonaka makamba so mondenge zo ka mboko biso ça fait vraiment mal au cœur la marraine ce que mboko ngo senipe apesi date ya élection te to yebite ce qui élection le kaka donc ozo bani pona seni wana o pe traiter makamba mboko o ba futa ka soki 200 millions par mois sur par an o ezo sa te lo romote baza complice na ye Kabila to eza ndenge ni. Mama nanga Rita nazo yebisa yo kaka ndenge tozo vanda bo biso nyonso tozo yeba eloko moko te tozo yeba eloko moko te oyo biso tozo mona na minute ezali nanu ba makila oyo esopani makila oyo esopani oyo eske ba kozongisa yango ndenge nini pasi yo biso toza nango na mitema lelo oyo ezokisi biso ngai jamais bomona ngai na yaka kosala ba emission ya boye jamais toujours natalaka makambo ya ba association ya bano baza na pasi toujours nalobelaka makambo oyo nazomona ke ezali ya malamu te eza koleka mais naya kotouche oyo jamais natushaka ba sujet oyo mais soki lelo nandimi natushe ba sujet oyo parce que nana pota na motema nazomona ndenge makila esopani boye bato bakufi boye bato bakei lokola banyama Rita mama tokoloba lisusu nini ton côté na 8 millions wana to zaliawa ce qui paye ma sasi yango ekolanda biso wana poto to yebite tozo yeba lisusu te tokomi ko banga na minute oyo nani yango kozwa avion akita na mboka wana nani parce que so kitika ka pa ba kokanga na bango yo ato ko tolobi no te ba kokanga na bango ka yo siko tuna ngai toza suna likamsu ya koloba te tokomo senga kaka Nzambe ale kana kosala quelque chose Nzambe yoka kolela na biso tokomi na suka Nzambe sala quelque chose pona biso. Pour biso to mon essai comme sur okimela c'était to okimela wapi to mon baka Nzambe sala quelque chose pour na bande ko na biso ba oyo makile sopani yamba bango na lola lokola ba angelou vandisa bango pembeni na yo seigneur baza ba innocent
tozwe beloni toko ko lobali souterita et komi kaka likamu ya nzambe asala na bana na ye nzamba lela ko ayoka ko lela na biso kwa. Merci beaucoup la marraine. Voilà, on a passé un bon temps là et pas y appeler ton fumo, appeler ton fumo, un bon temps mingi passe aux ali, sans oublier le jumeau de Liège, Pia Munanga na Mbo Munanga, la marraine de la SAP. La baki si boe yo aux ali mama, aux ali na association na yo ML Lisungi. Oyo ezapo na ko aider bana, o bazana ba la makokite, o bazana ba parenté, o bazana pasi. Ce que le bini na bano basi kubungi sa ba papa na ba mama na ba wana kati na mboka la biso Congo na ba bano yo basi ko zo ba choke bele ya ba pota na ndenge ya kokima masasi na ba ope basi ba masasi opesi moni ni lilobani ni pona ba na ba ndeko ba na biso o baza na ba kawa na baza na ba probleme wana. Merci maman Rita Kimanga na ebisu yo eza passe na moment oyo ne ozo mona nga bo ekane na zo biso ke na zo souffrir. Parce que déjà mon kumba ya ba oyo na za na bango nanu d'abord ba aide pona zo aide na mboka na nga déjà za passe aide na mboka na nga déjà za la passe donc na ebisyon na lela ka menazo souffrir pona zo yango mingi kutu awa ndena bunda na kana poto awa defo ko bunda na ko bunda na ndozo mona kutu moi quelque chose moko o ezo mona na ke na sens ke tango ezo mona na pona ko ka kwedaka bana na biso oyo bazana na Congo ozo mona donc nyonso ezaka ka passe sikoyo tango na zo mona lisusu makila ezo sopana bato bazoti ka lisusu bana ba passe ezo bakisa mali susu. Nde konanga Rita nazo yebate to kosuka na ngo wapi nazali wana ba mayele kutu ezo sila parce que oyebi tango so ndimi mokumba moko na vie ozo bijo ke na oti na suka hein déjà rentrée scolaire ezaki déjà difficile tout eza pasi ezaku na ba misusu na minute kutu bazo tanga te nazo obligé na beta ka susu ba porte bazo tanga te bazo ke ne classe te na ba makambo euti koleka oyo ba bombe lacrymogène kotela ki ba misusu donc ba miyoyi bazo bela ba santé za sumala muté do bande konanga donc nazo souffrir na ndenge moko amkete yango monika kana zo lela toujours na bande konabiso biso ba congolais botika te to soutenir bande konabiso biso to bazana na Congo to soutenir bango obenga te bande kono na niveau ya kisasa to boluki luki ba famille ba kufeli ata ya muke obokozala nango bozo soutenir biso nyonso tokanga ma ba congolais nyonso ba diaspora nyonso tokanga ma toko ka kuede bande kona biso ba obaza na Congo ba obazwi ba problème na ba famille oyo ba kufeli to aider bango to aider pe na bana na bango côté oyo pe association ba obe ba kolinga ko aider ba continuer toujours ko aider mais totala nanu liboso nanu kaya ba oyo ba kufeli yango muto na minute ezana nu prioritaire parce que bibembe wana to yebite soki okunda mandeni bazolo ba ke ba okunda mais to yebite ozo mona to luka ba numéro na bango biso nyonso to sala vraiment ke muto mta tindi ba ndeko na ye bozo luka ba famille oyo ba kufeli to ko ka kosunga bango ya muke ozana ngo sololi na ba famille opesi po bandeko na biso ba kunda mata na dignité bazali ba martyre ya mboka na biso kwa. Merci beaucoup la marraine Debino bandeko bozola na biso boyoki vraiment la marraine a beti sete a lobi boye ba oyo bazali na ba problème o bazali na ba makambo ya ba kufeli ba mingi vraiment ezali ki ba kufeli na ba accident makasi parce que kufela kate mingi ba za ba katali makolo mingi ba ziba pota minene la marraine a lobi ke apesi conseil na biso ba ndeko ba congolais auto za na ba mboka mistika ya ba Europa soki moye ezali ya ko luka ba numero ya ba famille wana pona ko participer na aide pona ko sunga ba ndeko wana la marraine ngana tu na boesiko yo atake mama. Oza na motema ya kosalisa, oza na motema ya kosunga. Soki lelo kabila akeyi, pona yo, ozomona to bakoki kotya nani na kibokondi wana. Kande na zozongela yo na bima Marita, eza makambo ya nzambe na bana na ye. Na minute oyo nga na kopesa kombo te, po nga moko na nga na kombo te. Nzambe ye moko aleka kosala kati na mboka na biso Congo. Nzambe ye moko akoka kokitisa mawa na ye oyebi nzambe tango akitisaka mawa na yebi so likambo ya pasi ezalaka lisusu te nzambe akitisa mawa
na Congo akitsana no mawana no na baoyo bauti kokende ponga na zomona na makila o esopani na ngongo mama rita langa na zomona eloko musuna misu na ngate na zomona na makila ya o esopani tala tata moko na uti kolanda kala mingi te papa wana zaki auti okufela mwasi ne na février atikali na bana zo sunga bana na e mwana ne ya mobali chao kaka na babitumba oya le 19 oyo na ebisi yo mwana moko alongwe kuna azwi bunduki mwana ya soda ya 14 azwi bunduki aiye na liboso ya mwana wana lobi chayo ale pa abete bunduki mais c'est quoi tunanga est-ce que biloko wana ndenge biso tokola na kini tomona yango te tomona pe bana ya ba soda tomona biloko wana te mais tala mwana soda parvenu ko beta muninga bunduki parce que ye pona ya zo mona ngo jouer mais nzoka bomi mutu alongoli mutu na mokili ale baninga batomboli e bazo benga ye ero lokola bomi bande konanga tozo kende wapi papa wana tikali na pasi azo ebandeni na okunda mwana ete mapesi ba numero ba oyo ba ozala na bolingo tokoti koti biso nyonso tokoka kozwa ba numero to benga to tindi bande kona biso bazweli biso ba numero tozo benga ba fami wana to soutenir ba fami wana baza bande kona biso nzamba kokanisela biso nzamba okanisela biso na lisungi wana. Voilà, merci beaucoup. Ça fait mal au cœur, vraiment. Ça vraiment ma camoro, ça penda triste ma casse. Bisous nous vraiment tous ça vraiment na ma casse pour na ma camoro. Voilà, beauté image TV. Ceux qui t'occupent qu'on balance les bisous. Une courte publicitaire. Il y a c'est peu la TV pour na bande de gens qui na bisous. Comme ça, on continue après. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de c'est peu la TV. Cepela TV est un décodeur qui est en Boka partout où vous êtes congolais de la diaspora au Somba Cepela TV. Et ça ma chaîne ni à Congo pe ya congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundesimage, Genesis, Pressplay, donc ma chaîne est belle ya ba congolais pe ya Congo. Parce que ma benga biso du nord au sud, de l'est à l'ouest, ma benga biso a vos zones sa promotion à 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Donc vendi, tu dis mais ah c'est qui la promotion? Mais vous savez quoi, tellement de qui clientèle et puis souci à ces plats via les apostilles, ça va client la banque babi non. Donc zongue là, promotion à 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que dans le stock. Vous avez belété, mais après la limité, c'est vraiment vraiment limité. Vous allez belé beau benga pour être sommet décodeur à cette platine. Ma maman et son ami nos pays à qu'on a la carte pour ma film et vous avez que ça sort en ligne là en français et en anglais. Ma film à nigérien, il y a ma congolais, ma africain, vraiment comme sous les ans à la carte. Ma papa, tout cas, si bien au pays, tout c'est les binômes, ma chaîne, il y a sport la carte donc. Football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, pour Canici Bilopé, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, et ça pour la Nakati. Donc, toute la famille de partout, n'importe quelle génération, vous recevez la pour la Nakati. Et aussi Gospel, Évangile 24 heures sur 7. Pour la minute, vous pouvez taper minute, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant, quand on est besoin de mon amasico, vous avez un numéro, vous team de la biso, pas coordonner la bino, et puis biso peut être au team de la bino, c'est pour la TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Achetez, c'est pour la TV. Voilà, merci beaucoup, beauté image, vraiment la publicité, oh yo, yeah, c'est pour la TV, oh yo, tu côté la biso, tu côté la bande, on a un internet. Voilà, n'engana bak sa boye sous pona la marraine vraiment. Dernièrement tu as reçu une émission na site na biso ka ya www.beautematv.com pona artiste na biso oyo abetaka danser zinaye. Ozora par na ebozara yo na papa mobali na yo prophète de la sape. Ozora par na ye par artiste wana opesa ka ba conseil. O le ba rappeler ba bola mu mingi pona ye. Mais le sous awa to su ko n'habiter sur au courant il y a conversation oyo il y a ba réponse oyo aute ko ba aute ko sa conversation na moko ya ba combattants za na mboka na biso ya poto awa ba réponse oyo ya ba réponse oyé artiste azongi sidaki combattant na oyo ya moko combattant wa za na mboka na biso ya poto awa
yo attaque maman attaque moi na mboka pour répondre nini pona artiste na bisoana. En tout cas naza vraiment na pas si na motema naza vraiment dessus pona musicien na biso ya munene oya bengami na kombo ya Koffi Olomide ngai pe na yoka ki makambo wana et touche ki nga makasi. Ozomona na au début na yebisa ki na bi mama Rita toza na moment moko ya passi biso ba congolais nyonso tozo traverser moment moko ya passi makasi oyo ke na malgré nyonso tozo omoni lelo na ye ndenge penza na zalakate souvent le na yaka ozomona mais lelo penza na ye na image mususu po na za bien te même na morale na za bien te si na zomona za ma bien te ata prophète mobali na nga lelo azate po na tiki ye na ndaku na baninga ba yeki otala ye bango nyonso baza dessus likola makambo yo makila oye sopani na se ngane muna lobi na ya na lobela ngopo eza makambo mboka na biso ozomona donc makambo oyo musicien na biso asali et touché bona nga ye touché biso ba mama eza neti afingi biso ba zoba na ba langage wana akai ko prononcer ngote akai ko prononcer ba langage wana te ya ko finga ba ndeko na ye na ba moma oyo toza oyo ba ba moma oyo ezaki ba moma ya nanu to lela nanu ba wei oyo batiki biso ba ndeko na biso oyo ba kei na moma moko esengela ki ba kende te ba fami wana batikali na pasi to ko soutenir bango ata na koloba ata na kolela to ko kosunga bande ko na biso na muke o toza nango ke to banda ba polémique ya ko banda koloba na ka ba n'importe quoi ozomona po ezala batu misusu balukaka ba bezi na bango na ba moma ya boye aya ko tibino distraction po na moma oyo bolobela makambo eza important botiki makambo ya important po bandi ko kipe ye ngai naza na souci makasi po na ndeko na biso ko finenga fingi biso na poto alobi bato poto baza bazoba bavandaka na ba HLM banda kuya ba poa nde bazana batondana na baboloko oui to boite papa biso toza na biso babola to boite me balobi mobola ko maka muto mbongo pe akomaka mobola tango mokile sala mabongo ekotikala kaka bongo yoza muto lelo finga biso lelo bana poto te oza muto finga biso bana poto te ke otoza bazoba non toza bazoba te papa na ngai. Ce qui na idéologie na yo yozo mona ke bana poto baza bazoba baba zoba te. Ce qui tant mususu lelo bomengo oyoza nango. Biloko yo yozui peut-être pe ka bana poto wana mutu na buzoba na bango peut-être ndengo zo fingela bango. O lié tant mususu azo mbongo wana asunga libota na ye peut-être na moma wana tant wazanga ki koyeba. Abana iko pesa yo libanga e mbongo e bimi makambu boye coopération ezo salama mbongo ezo pesa ma. Mais na biloko wana yo kam to profita ki nango. Mais lelo yo tango lobi baza bazoba ya ngwana batondana na boloko boloko wana ezaka boloko akala oyo bazalaki na kati ya koyeba te mais lelo na koyebi soki na poto nde toza boye presque ba parisien ebele nde toza boye bakoma bato akayu lelo soki na ba boloko bazayiro bazaka suna ba boloko te parce que bazayiro bakoma maele bazayiro bafungwa mais za suzayiro ya tango ba poto akala te ya lera ba poto akala zayiro abandeni kolingane coopération. Ozomona po kala doki peza la ki passe. Mais lelo doki mundela komane ko pesa biso mikanda. Lelo bazayiro presque tout bana mikanda. Soki zayiro za na mukanda te, c'est que ayeka lelo. Mais bazayiro presque tout bana mikanda. Bazayiro presque tout lelo soki yo kuta bango na banda kuna bango ateza ba HLM. Mais quand même azana nda kuna ye. Azana adresse na ye. Et puis bakenda ka misala bazana ba CDI na bango, bazana ba vie na bango ya ba couple, bazana tranquille. Lelo ba congolais bazaka suna distraction te. Bana poto bazaka suna distraction te. O ezaki kala bwa kanga izo 5000 izo boye te. Ebele bango mutu batongi ba flat na kisasa. Ebele batondi si ba flat. Ebele bazo sala makambo ya minene. Lelo tozo sunga bande ko na biso kaka na bambongo na biso ya ba passi oyote. Ba association o lelo tozo sala lelo kaka na bambongo na biso ya ba passi oyote. O ya ndenge toza bazoba kaka na bambongo na biso ya ba passi oyote. Papa oyebi balobi mbongo oyo za nango ekosa yote ndeko na ngai biso ba mama tolingaka yo mingi me o decevoir biso lisusu o tie biso lisusu pota na motema pona ba insulti oyo to sepeli na ngwa ta mukete
biloko sali to sepeli na ngote situ na ba mama oyo et touché biso et sali biso passe et miso to sala ki mbaloku na tozwaka par na yo ngapte to limbi sa zande kona biso mobai na nga lobite azande kona biso to kondana ki batu nyonso oyo bazala ki contre yo mais lelo toza dessus toza dessus mende na koyeb soka eloko moko yeba yeba eloko na zo yebisa yo ke na vie ba finga rabatu te ko finga za na tina moko te opesi biso exemple ya Alpha Blondine o ya melaka diamba mais Alpha Blondine mundela sala ka boye mundela detayaka na ba artiste nyonso oyo bazana ba mbongo mundela bimisaka ba komo na bango ekotaka na ba journal ba Johnny Hallyday to yebi na minute a cause la peut-être 3e ou 4e muto mbongo na kota ba musicien ba Alpha Blondine akoko za la peut-être na minute 2e ou 5e na kota mbongo ba musicien bele to yebi e bele to yebi mais papa siko kombo na yo eza place nini eza na liste nini po to yeba po mbongo muto mbongo jamais lobela mbongo na ye Tika mbongo yango moko elobela yo me yoko lobela mbongo te tika biso to kumisa yo me yoko mikumisa te pona kofinga bandeko na yo et si tuna moma ya passe olobi wi toza bazoba me yebake Caïen na Abel na zozong sa yo na Bible oyebi Caïen na Abel Caïen ami mona kazaka mayele aleki Abel me abomi ndeko na ye me na suka ye vi na ye suka ki wapi keba papa na ngai zwa zongela bomoto tika ko sala bandeko na yo passe tika ko tia biso lisusu ba pota na mitema to si to souffrir to zo souffrir tika ko baxela biso ba passe parce que soki to lobi ke ya solo oyo lobi oza na raison olobi ndenge za wana toza bazoba oui na Congo école nini yo tongeli bana na biso na Congo hôpital nini yo tongeli biso na Congo asbel nini yo za nango na Congo edi nini yozo sala pona bande kona biso o oh, na na ba oyo bakufi papa nanga oyebi balobi eloko wana ezo linge kotela yo kopesa yango tante kopesa yango tante tika kofinga bande kono bana poto poto za bande kona yo tika o ngala ngane msoka yango wana merci beaucoup la marraine merci beaucoup kande na lobaka kake tuzaka na mawa Tuza na matanga. Mboka na biso, tuza na matanga. Ba Kongole, ba ya RDC, biso nyoso, tuza na mawa, tuza na matanga. Donc, mutumoko taza bien. Mutumoko taza na esengo, tuza na pasi. La marraine, so rope sa, ba oyo, ba olanda biso, na ba, ba ninga, ba ndeko, ba salutation, ndengeza la kapo, tu komi na biso na suka, vraiment, ya emission na biso. En tout cas, na kopesa bambote tozaka na mawa neti mobali na ngai prophète tozo partager mawa na ye neti mapo finini moi si Agile Dikando tozo partager mawa na ye neti nani leki na ngai Jessica moi si ya Dieu donné mondako tozo partager mawa neti grand frère na ngai Dieu donné Kalambai na kati ya Bal Z kuna na Suisse tozo partager mawa Donc, neti lisusu Jerry Mampuya na kati ya Mensi, tozo partager ne mawa bo frère nanga, neti lisusu Serge vie mu pepe na kati ya Londres, tozo partager na emawa. Donc neti lisusu Papi Malonga na kati ya Nantes, tozo partager na emawa. Batu baze bele o tozo partager na bango mawa donc weza moma ya natanga tanga bakombwe bele te na bosanite Willy Maluka mobali ya Virginie yepe azana mawa oyo tozo partager na ye donc na pesi bande konanga ya diaspora ya ba congolais ba mbote bele bande konanga ya ba congolais to partager mawa oyo biso nyonso to kangama bande konanga ya ba congolais to zala na bolingo même atande kona biso Kofi asali oyo akoy ko sala to limbisa ye Tola kisaye ke biso bana ya poto toza lisusu bato ya distraction te tolimbisa ye tokolinga na biso ye toujours po aza toujours ndeko na biso tolinga ba ndeko na biso nyonso et surtout po na ba matanga oyo eza na mboka na biso kande na zo yebisa bino ba ndeko na ngai bokota na ba YouTube boluka ba ndeko na bino botinda baluka ba adresse ya bato oyo bakufeli Ya muke yoza na ngo pesa biso nyonso to bimisa to kene ko sala ba western to kene ko sala ba western ba kunda bande ko na biso ba kei bazali ba martyr ya mboka na biso
bande konangai ba kongole to kangama to lingana to boyi lisusu muto ekolo ba ke ba kongole ba lingana kate ba kongole ba bomana kate makila oyo ekeyi elakisi ke biso nyonso foto koma bomoko to kangama muto nyonso aza kongole oyo aza na makila ya kongole to zala liboke bomoko en avant. Merci beaucoup donc ndingi bomoni bino moko ezali bon la marraine de la SAP Monica Mama o attendi sami na motema monene motema bolingo azara toujours wana pona reporter conseil na bandeko azara toujours wana pona reporter conseil ce qui s'il y a un problème donc vraiment moi je na remercierai mingi na encouragerai pe toujours na motemo azana ngo ngape na pesa mbote na ngabongo na MP12 taux du jour de konangai yo yebi donc mingi kuta olubezate bakolo takale mongo a solo solo vraiment tozo le l'ensemble sans oublier miblo système a kude na kati ya London kuna bambote mingi yara roli tono na kati ya Luanda bambote mingi na bosa mpete Lili Tiamuna mama bota bote image des meilleurs de Paris ba salutation na okuna na mboka ya Londres toza ensemble vraiment tozo le vraiment ensemble Fatou la Blanche Mote ma ya Raru Kebe. Voilà. Obakisi ni. Na bakisi po na Jenny Justice ya Jenny Justice ya na kata Bruxelles moi si ya Bintou le japonais yepe lisusu apesa ki bino so bambote bela lobi mawa oyo tozana ngo biso nyonso matanga oyo biso nyonso tozana ngo et puis lisusu Solange Biata biso nyonso tozana mawa oyo li puis susu Jili lisusu tozasu na mawa oyo kwa merci mingi voilà mission na biso sili boza toujours connecté na www.beautéimagetv.com boza toujours connecté na bande lisusu na www.beautéimagetv.com .com pour arrêter qui manga wan love na zo luka bino ka ba toileté na zo luka bino ka ba information pour na robando travaillera toujours na bisa bino il s'agit na kende États-Unis na kende Canada na kende Suisse na kende web pour que je ba information na osala on ka pona lokumu ya bino ba internet pe ya ba follower roboza abonné na site na biso merci beaucoup c'était bien arrêter qui manga wan love babu les meilleurs de Paris beauté image TV Beauté image TV ma sola siki kuna toza à l'aise ba titre a bien to boy ba titre oh ya sala ki boya sa ki bité kuna to ba titre ya solo donc soko ni mo retrouver aide boy na munene aide boy na gaya na beauté image TV talaka système ezabi sona beauté image TV to ba mingi to na système moko keba @yao.salam Tous les rétros, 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 tous les rétros